Oh Seigneur, Dieu tout-puissant, le créateur d'univers, tala peuple na yo. Tala peuple na yo ndenge bakomi. Oyo ba intellectuel, totanga koleka Boketshu, toyebi français, toyebi anglais. Tala tina lelo bana ba 30 ans, 40 ans na poto, sa vision. Fanakwiti kaka. Seigneur, s'occuper na mabele na yo papa. Toi na besoin de libérateur. Nayebi ke le libérateur ndoyi na nga azali. Naza na foi, naza na kondima. Ano ife ezala ne espoir. Ane oyo bato bazala confondi na makambo ezoleka na mabele ya Nzambe ya le créateur d'univers oyo bakoko na ngai babengaki yo Nzambe, Nzapa, Nzakomba, Nzambe ya mpungu. Mpe Yesu Kristo alobaki tout est accompli. Alobi tokolongola te, tokobakisa te. Nayebi te eloko na parole Seigneur Jésus aloba oyo ngai Boketshu nakoka kobakisa. Alobi tokolongola te, tokobakisa te. Obomi na epe, yeba okokufa na epe. Abi bolela mpo na ngai te, bolela mpo na mboka na bino, bobunda. Celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Ngai nzete ya mobesu nazoki, bongo bino ya kokauka. Sikoyo ya kokauka bozomona yango te. Totika kokoselaka mwana ya Nzambe makambo. Tout est accompli. Yo okoka kobakisa nini na parole mwana Nzambe aloba? Yo olingi obakisa nini? Olingi osala mokili na baninga baavance na nouvelle technologie, baninga batie basatelite likolo, baninga bana babombe basalaka baminduki. Yo osalaka nini? Avo kritike Boketshu vino, osala nini? Okrea nini? Lakisaka réseau sociaux tomona. Olobi ngai nasali boye, oyo engage ata 100 personnes na Congo wana, bolakisa biso ye.